bino bongo sans hypocrite 2020 likambuna mutu te bokabwani bosilani c'est comme ça na obeta la bana monde de histoire bino mo boye baka so bolingi histoire et continue l'épisode de Rosato dans l'épisode 1 2 3 4 ndem no bolinga ka épisode to ça épisode mokileza mabe bande kono ebisa bino na ko yako tele lote mena ko tem ko mususu nga mama paradis ngala na kota internet mtakota internet azate nga Chantal na misala kombo na nga moko liboso na zaka mama paradis kutute liboso na zaka la reine Ngeso avant la reine Ngeso na zaka sapin de Noël et dino image a sapin de Noël Chantal Bola shagi ay mam na lo ba luta zinga motema robingela yebi chacha dokolo yebi Chantal azalaka bongo ale ba grade ezo mata ba grade ezo ya Bou mama paradis ve les news ako ici mama paradis Chantal Bola paradis aba star na sala kombo na ndenge nanga na côté internet na ndenge nanga yango na otemba no nzembu moko chance ya mutu eza ya batute nga chance nanga na okabula na batumi balete na batumi sa tutele sika mama nanga botanga sika papa nanga botanga mutazala ka te sika bakata mutolu nanga ne biso mama ngotolo baka avant lukanga fo luka sika bakata mutolu nanga c'est comme ça. Na bandi bino no sobo moni Chantal Bola le Chantal Bola banda ko sala makambu na e Chantal Bola tikala ko finga mwana mutute na internet Chantal Bola tikala ko finga libolo mama mutute na internet bolimbi sangeza net conseil nazo lo batena répéter te ngana zanga na ba rando na ngana ba musicien ngana sala makambu na ngai na ba musicien ngana gazaka ba musicien sali mabe po mukili na ngekela munanga jibo sali mabe na corriger héritier kut na corriger ya bongo sa musique ngana kendara bongo ngabo mona nga jamais na lisola ya rando na batu normal ya par na sana rando na lizarazu na zoba na mususa nelka na lal saka be bango kao o rando bomona na sala na zo finga c'est comme ça mais ngai na muta media na sana mamna nga ba media ba na bengane dino toke na sali ba nga na sala be mission 3 ba micro na ba saper na ba musicien eza na YouTube Chantal Bola muto bo finga bo tanga te bo commenter problème ezate bo 600 bo bunda na femme mariée. Son elle le bande kolanga liboso na bino. Babito solo la 2020 oyo kotaki mabe, kotaki fo solo la. Bando ki bako bima na 2020, ezaki révélation. Oh no sozaki na zando ki bima. Oh zaki mutema mabe ko bima. C'est comme ça Chantal Bola Ngeso mama paradis. To kena bino kaka boye. To solo la bandeko. Ba kota shagi localisé. Mère des filles localisé pendant l'imbondo localisé. To localisé. Voilà. Nabi que petit nanga Fanny azo localisé. Myriane Michour azo localisé. Chacha Dokolo azo localisé. Voilà. Nabi c'est koto bandali solo. Bon mani Manuela koti tout à l'heure a sali vidéo qui a appelé sa conseil amitié. Mais on va la chanter, moutina se comprendre. Manuela to sala ba sambete to amikolo. Nande ngoyo fingi ngol bike na bendi suku munolo kwa serpa Manuela ta no façade non que no rando no te Manuela. So so lingi rando toke rando ndoko bike papa mbali na chiki rando ngama mbalo muto mekate moni 2020 old na esa no trésor sa fungoli nga na clé ngana vanda longtemps na sala so rando te na tika makambo bandanga la bala na pesa mbali na respect na pesa ba boklo na respect na tika rando mais na tika rando na préparer lo mususu na sala musala nga ba mede pour mbali na pesa internet ite po ya ebi sala internet no ndenga bien na ndenga respect yo bo mona nga na respectaka na tika rando. Le longa na yako zonga na rando Chimène mtaluki rando na Manuel eza Chantal mtaluki rando te to zano logique to kende to zalaka kombi obiso to kabwana na kiri na groupe WhatsApp bino kutu batanga boka setene na beta liso na okotela bino bibemba ba mama na bino nyonso ebandi na poupée barbini tina mutasuka ngala bonde la batu te ngala senga batu pardon te ngala zakate na kabwana muto na kena muto ngala zala nga bongoti nazala wala bino te bibanga banga okaboni na muto kene kiri wana okaboni na muto kene te ngala wotikala ngamoko santa tukukonde na mama paradis naka na batu naka na bafana nga Chantal yama yo kolimbi sanga muke ya na otama kombo na kati muke na ndenga buzoba te ya na nga mwasi tolo baka vérité na monde ko landanga yama ya kitoko mwasa tonda na bassin ba koloba pe ba kosambwa o Ngeso o reine
na pesi bino explication na bandaka na nga nazaka na nga na barando boye te Chantal Libola kofingaka bato boye oyo ye atake otake mwana na ye osali boye te po bango bazotumbola nga bafingi bana na nga trop bafingi mobali na nga trop yango na telemaki na mutu mais lenga na telemaka mutu akokaka za te bozokoka mpe kaka te ti lelo Manuela na ye na parpor na yo ndenge yo ningo bimisanga mutu mabe na mokili Manuela tio yo osala video bato bayebi koloba na Chantal Libola poke na ngai trop obendi nwani ndongo lobi na nga na obendi nwani otie munoko kwa serpent Manuela tala me longi ona munoko ese serpent za na lokola nga ngana mo mino motala nga bien te na leki bino tu na kitoko dans nozo kakola te bino tout na kitoko trop c'est trop hein bino na mona bino trop c'est trop na leki bino tout na kitoko Manuela ko finga na lokola kwa nyoka te na leki ko na kitoko Manuela nga Chantal na beti matolo na yebi ko za Holanda nga po yo mto bandinga mabena muto bandi mutu ozo comprendre na osa no rando te na hospital osa pa na rando osa na ngate bolala de yaba kaobi no nyoso ozo comprendre Manuela e ate soza motema malamu wa muta nzambe to sambela nzambe neti nga Chantal na ko swana mutu lelo na lali na tona na kanda te bato ba vanda na nga ba yebinga o ba lia na nga o to sala na bango na yebi nde basilikela mutu te na ye na swali no na butu to ko bunda même to simene na nzoto mais là non là lobi na tango na za nga na po minute so to kote na peso mbote je suis comme ça masala nga Sandra Ndombele motema gile wa gizo voilà naza boye Manuela na désolé pour ko fianga lo roi serpent na lo kitoko Manuela kitoko makasi goût joli très mignonne nga mais oleki oyo finga Chantal Manuela salinga pasi ke obendi suki lo ka nyoka Manuela na koso chimene Manuela nga tonga batute ngana lo ba makamba batu na msima mkongo te neti y compris zoba oyo mi José neti mi José nga tonga ete bakobi mabango nyoso ba petit na zanga na ba te na tonga ete ngala ba vérité na tonga na ete ya mi José le loke bungela nga pona kote na mira Manuela na wacha basimaya yo seka mais mi José abosani ke ye osala video azotanga komba babinemi na nga bozomona mokili ndenge za mabe yango moni petit na bungelinga ya kasa ko matelanga na zo mena lalisi ekao eloko ngana mi José to weleli yango to ke moko na weli na mi José elo côté Chantal poka monenga na mira Manuela sala rando zo finga ngana otema basimaya na nga ya koseka mena tseki basimaya pona mi José te pona bato pe Manuela zo finga ngala ba to kana rate na oseka mais mi José ko manquer nga ba respect mukolo mo kala elongo la ndundu na eli ku bino telilo mais nezaka mutu fona loba yango bomoni mi José le loc bungelinga mankelenga respect o Chantal Libola o reine na l'aksabino ke na reine na mutu mabe nga vous comprenez to bandi solo Manuela na moni oleki o sali video ne o technique statique o sala conseil ya le ka sala conseil na solo ya poli o nka critiquer mutu bino bozala kina e pourquoi ni sala kaka o yo sala su rando na ngobi ke jona pikisi o rando osapu na rando sana ngate ngala bato na lesa kaona ozongo la bangote so na zongo le dizoba na blandi ni yo ka peso message o moni voice wana che o na zo yemba na blandi ngala mutu mona sala ba venture trop voice na tika na groupe la to zaka biso nyoso na la mungi na ton na yembela bino na sa ba venture ngala bebi sa banzemu na afimo na comédie bato ba yebinga ba yebi ke Chantal le comme ça na okota na groupe la bandi na biyemba na zwinzemu na balusango na kosa bandi ne sopio ozonga na groupe to zalaka biso tout ne ba jour ngo na oyembela bino nzembo na oyembela bino nembela no tsango nyoso nembela bino même ba franc congolais na zo balusango na ndenga ba venture to zo seka bobi ku Chantal oza mutu te tsango e sopika bino moko mama paradis ngaba yaka na baloyenge te to zongo no pa Manuela na regretté olobinga na zo tonga baninga lelo bubino to boluki rando lelo bokimi rando bokoki rando te menga mama paradis na tumbi bango tu na silisi bango ngana boye ki yo na chimene bandeko boyo kabata mokilisto na ni na rando na chimene na kotikela ko sala jamais chimene rando na ça no devant public to zawa na ko sara ne jamais rando jamais bo mona nga na yena finga chimene jamais makarosi jamais dans salon mais tout solo là lobo moni Manuela ndenga leka sali vidéo par rapport à Chantal Libola que
alobi na nga alobi te ko ba concert do ba na nga mat bo ko tanga kombo na nga ke na za traite na tonga ka bango aloba Manuela banda ba yebisa ke pa José ke na tonga ki na benga ki na lobi na yoke na lobi ke ba yibi obana ba botolo obana avanga na iba ba botolo obana ba yibi obana Manuela uta na Hollande te se uta pa nga mutuka mutayebisa nga Chimene kiala mwana nga na to na problème moko wa ipari mama mon Hollande benga ba botoli Manuela bana Manuela ba kangiye a ke prison au sala 3 jours na prison Manuela c'est pas Chantal sango se panzanaka ngelo ko na sala na benga ka Ami José ngalo ba vérité Ami José na nouvelle poto bandi bonde pour sora na Ami José Manuela na oki bakangi Manuela ba botoli Manuela bana mais to za biso ensemble na lo batendenge ni Manuela eza ko tonga wana est-ce ça ko tonga boye bisanga mukili fana tshako na numéro dimle volume parce que zongela nga fa ko na tsana numéro de téléphone batu ba benga nga mais na ko tshamba la sima eza ko tonga te Manuela lelo bino boyo kama Ami José ye ko loba na public que Chantal bona na tonga ka bino boyebe po ni lukuta neti likambu oyo bino bosela ki bambi na Esther émission est-ce que Chantal yemo comme tazalaka d'accord te to solo la ka po ni bino mukili bo ma bebo yo to solo no Manuela yo tang kombo na tanga na tanga kombo no nga ko beta nga ba paka bol bongo te Manuela mutale sanga zate mutala tsanga pa zate mutu mutaka poto na nzela na avion na ye bomo lekisa mutu mutaka poto na avion na ye na nzela na ye Manuela tokutani biso nyonso yoko toza miche internet Manuela yo nete nemi na biso nga na Chimene yo nete nemi na ngai Manuela na Chimene azo kosa poni Chimene azo biso vectite poni Manuela poni lo bolinga bo bungela ngai pourquoi mukili est méchant kotonga ni Manuela kunga na tongi yo secret ni Manuela to beti ba secret nga no bien ya kacho yebi o ki bimi libanda ba yebisi yo Manuela pourquoi bino bo réfléchir le côté kozwa o critiquer muninga na direct ndongo zo bana muninga te c'est pas bien Manuela là on sala direct na ngana bengo briseke excusez moi briseke ya Manuela na ngana bengo na bitenga na benga batu tenga pa senga pardon te Manuela dernièrement na leka na 5 pardon pour na blesser qui on en direct ngana mutu na mona blessure na bengi Chimene na mona blesser Manuela debo brobena ngana groupe na lalité po Manuela lela butu nyonso lela tso sala vidéo le ko sa vidéo miso vimbi no so mona Manuela te ko lela ngalela na ngate ngalela ka pa nzambe mo lela ne erreur na o sabatonga o sabalo belo mabe mais gafe na seka na ye ndenge to yokana ki na groupe na loba bongo na loba ki bongo te na bosani na biso même Chimene na bi mère na gafe fona senga Manuela pardon quand de mambeleka na public Manuela manga na leka ki pona gafa ki sans quoi on sengo pardon te ko nga sko sumbela pardon na te même nzambe ba senga ke pardon mutamo qu'il faut dégager pour mo senga merci mais na regretter makasi Manuela moninga Chantal solo bike nga na beta ko sima na tonga ko kana Chimene nga za mutu na tonga mutu te ni na Vaz ni na Nadine ni na Angelos nde bozo boule wana tout rien moi nga la solane Esther na solane Esther makamuna biso mamuna binote abi Chimene tu le sais très bien il y a un moment na banda ko ben Esther Angelos c'était par rapport quand na yo nde bolo banana Esther te pour na inviter ba problème que yo za mutu na zarana na lingaro makasi na tsaka mo Esther à l'écart Esther ayebi moi na batu pa kumba na yenge takumba ne mama paradis te Esther ayebi ke mère za bongo même ibambi na tshé mupanzi boka sikoli solo batutu bakenda nga azaka na Chimene atikala na Chimene tutikala ka biso mibale na Chimene mutu yango balobaka so boza mibale 3e aye awoya kopanza bino tozalaka ebele nga atikalaka na Chimene boyebi na défenda Chimene barando tu elekanga na défenda Chimene bato tu bakenda kuna nga azala na problème na bango te basatana na bibemba mama na bango nyonso bo bakasi nga na bondelaka te oke o na Chimene to loba na te na bondeli bino te soki Chimene na kozongela bino yenga te nga bibemba mama na bino nyonso nde boza wana e bandi na barabini tina mutasuka o to beba na bino babibemba batata na bino nga azala kwa bino te bozo comprendre na bibemba mibali na bino tu nga na bondelaka mutu te so bozela Chimene yem to bondela bino ou bien Manuela nga na bondela mutu te bibemba ba mama na bino na bana bino bokini na fingi bino bato to beba na bino ngamba voilà to tikala nga na Chimene bino mo bana monde entier boyebi na lisolo betela bino te eza mawalo tina yo koleka na speaker bino mais na za nesengo nga ko kama te so na 6 ya na kepsa mbali nga betanga kumo betanga ya gu na bosel mangam na buzoba ya salité
Vous comprenez? Manuela n'a regretté, mais non, tu peux pas côté non Manuela, non, rien à Canayo. Manuela, tu as un mouton comparé à John Trésor. Comme ça, la erreur en a été. Quand on a tout pour me faire tout ça, la erreur en a été. Bro, mobile n'a rien de bon, que petit bofinga, qui a Manuela Bino, son bas Zosian, bofinga, qui a mon bateau baby Trésor, c'est Carabino. Quand ça te Manuela Trésor, comme ça, t'aimes son Angela Manuela qui toko. À mon mobile nao. Oh, l'exasu deuxième fois, les cas sous finga Trésor. Et comme est-ce que John est un trésor pour régler. John avant d'aller la pembe n'ebiswa. Na moi bien bon le kisa. John azana muto benga la trésor na potote. Yeba kango. Po bon so bazana mikana ba ke pambi la Manuela tanga na mutu no. Ana ni pecha benga la trésor na poto, ana ni vier benga la trésor na poto. Tina kini. John ana muto tel sa trésor te. Son trésor bel luxa John vient comme un malheureux. Je te dis la vérité Manuela, po ba mi bal. Je te dis John avant d'akana simana biso awa. Ba kosa ote. Oyoki Manuela. To sola bien ma 100 rando. Muta kosote. Mobile na ngandi bomona ke biso ni bo finga ke bo kasa trésor azo bo muta bi trésor ba se carabino. Po ngama mo sa trésor na te cho sa na te Manuela mabe. Bo kasa paquet kosa blote mu kuse ko carabino te. Ngana nyama le tumba la bunda bitumba la banga rate. Nga kokola nga kolisa nga so muninga mo sa le ko makasi. Kanga muta libele longola. Chantal la bon. On se comprend. Bo ke bana baloyenga salité. Oko le kato mankanga respect Manuela. Tant que bat passer le loto yona chimène. Boko mankanga respecté. Tant que ngana manke bino respecté. Mais to kaboli mutu mutazi kwene bino okina chimène nga tikali nanga. Nana bana membre nanga po mini na bino. Ngana zui maele na ko fula su mutu te. Ngana ko vanta su mutu pembe nanga te. E na ko kabela su mutu loko nanga ta par batu nanga na zakana bango ya paradis. Obo yebi bango te nga profil kuna pesa faux profil confiance ke bino bato to kuta na bango. Vous comprenez? Naza désolé. Boka li solo. Tu as la chimène macaros. Baki a l'abne mou 1000 fois star. Naza na chimène. Manuela muta luka nganga luka Manuela te. Là na poto na ba rando na ba bizengi o mususo. O Manuela ngomsa zolo ba la vidéo na o alelaki. Chantal mamingeni alingala liso kawo na yedo. Mamingena kola sa an kawo te. Mamingena sa an kawo na ndeni. Ba ne ba loba po mamingena sa an kawo te. Maminga na sa kawo na ndenge nini nga Chantal ndeko zakana bino no so muto kola sa kawo zala te pi bo mi yebi bo sala da ba 1700 vina line bino bo sala ngo na ndenge rando bo sala ngo ba msubo okaza na simbi kisi te bo nzambe pona tikali nga mo puissance nzambe yenga na zakile ya msu frene na bato ya mabe o na zaki pembeni na bango ozo comprendre jobo mona bo nzambe ye ba maman ba benga nga tona ba papa mwana biso te ba kona makamba ko finga ba musicien mais ya ko classer ya boete ya bana batu te bo ko tsana ba ki trompement ba kindoki Manuela ngo sale loza simple na rando mais mutaluka rando yo na mamingeni bino ba tete rando te eza yo na mamingeni Manuela bo ka soni da bozo na public bol ba makambo nga bo finga nga iletre mais l'équipe no soma ila ngo tangisa bino papa ko bo finga nga iletre la ko pesa no ba devoir bana nga bo sala bible mo sala nga ba démarche. Il est en train de faire la rabino, va zoba salité bino tout le monde. Ça là on a mutu. Il est en train de pour la passer chimène Facebook nanga. On a passé que chimène Facebook nanga pas à makaro, c'est pas à qui mère mon alinga qui. Azaki fimo na linga qui makasa, mi mère ma Facebook on a pas Facebook là dans la gaz, il y a bien dans la gaz. Chimène n'a pas qui combattre na ebe chimène. Parce que na chaki na motema, ça là qui ah. Abimi pega na motema lelo po Manuela yo sa ba vidéo na bimi semba mo. Pour la monde comme n'importe quoi. To comme na bisolo, Manuela la yo lukanga, na beto ko ba mbra fa tem ko so ba pasana beto na beto mo comme sus. To tukala na chimène na bitumbo nyonso chimène, vas-y passe là qui na mo companeta, ba tout moi mi kem mais kati na beta kana makialo, singa kati na beta kana chimène. Tato na groupe biso nyonso. So to bimi mabenga mais na privé mais akeba na mutu wana. Nga toujours ndo po mais akeba, batana mabe. Lamsu amutana boy. Lamsu batonga lamsu na mona mabe ba batuma lam. Atak bor ba vaza sela nga délivrance. Lamsu na mona nga vaza mutu mabe, mais na bandana ele lote. Bebe mamna sana ete na vie. Luta zinga mutema robingele. Wana ba camarade na nga ya poto, boyebite. Lo na okota na ba traitement ba camarade internet mbolu kila makambo comme ça ndie mutali boma. Bino kwa sibo ko sanga kimia bino. Jamais. Boko sanga kimia biso to ba mama bana. Ngana na mwana mkolor ne la mwana nga 18 ans. Bientôt il va avoir 19 ans. Oh, on a beau temps mouké dans un mineur. Qu'est-ce que vous croyez, vous là? Les fils de pute, vous tous comme vous êtes là. C'est quoi ça?
Bon, moi, soli tout les gars na internet, vous avez na mutu bolek internet au finger, vous avez na mutu bolek internet et ça bien netini. Bozo réfléchir netini. Ngana ya le kasube na fingi chimene. Mais c'est na bandi malade, boba tama bon ma bobino bino. Ni qu'est-ce qui se passe là Manuela? Hein? Bon. Lisole zaboye, banda ba combien ko détester na groupe. Ndenge to kabwana na bambine Esther. Ngana kabwana bango to kabwana chimene. Nga zani na problème bambi na problème Esther. Et là on a inanga bambi po bambe kenda ko kosa ke yé pesa ngambongo ya cotisation ya libala nanga. Mais bambe tsala ko pesa ngambongo ya cotisation te ya libala nanga. A pesa te. So on a posa ba détail, ezaka ça dépasse chimene. Ndinga ko yoka vidéo ndinga ko lamukela. So bo yé na ko pesa explication, na no rendre explication. Bon mon abe bambi mo ka sala vidéo le bike. Maman Paradis na pesa cotisation te. Mais bambi pe ko pesa nga cotisation parce que zaki muto na zaki na e ndenge zala ka so muninga obala boteli muninga mbongo ndamu na ndenga libala ndito mona pona ba famille bino bomona ko e comme injirte baba zoba bino ndenge zaka réunion ya biso sala réunion ba musique ba ndenge ni ba mbongo pesa e ndenge ni ande ko so bala moi 10 c'est comme ça. Mais bambi pesa nga te na senga nani mutela nga idea cotisation c'est chimene na sala nga cotisation. Oh, bête la ratole. Tout le monde non chimène. Toi, tu es Esther. Pour c'est ma fille jusqu'à aujourd'hui, c'est ma fille. Esther Angelos. Voilà. Vous comprenez? Vous voulez si vous Chantal Libol en disant que Esther, moi, mais n'ayez pas ça la rendre dans moi dans l'internet. Est-ce que c'est normal? Vous voyez, bisanga. Le lobo monde dans Zaratozara na bambi, na batuya kawana, na ba nanime. Tu veux que ça la rende contre Bambine Esther. Est-ce que bino batamokili? Est-ce que bon monde est normal? À part batamibe ba faux profil, bon monde makamboza bien. Est-ce que bon monde est normal? Nga za muto na raisonnaka. Bambi a bima mobali moko na Manuela. Est-ce que bobi so Manuela za na haine ne bien si fa za na haine Bambi eta ba solisa Bambi bongo za ka o rendre so no ba haine zalaka. Po bima mobali na bomela libala na quelque part. To za la rabato. Yango Manuela ndo comprendre tout le temps so bengi bambi c'est que yo finga na za na problème noté. Manuela ça me Chantal ça bambi za normal. Mais bima na mo ngana ça toujours Manuela kwa bi mais bambi na ebité bima na mobali na oto na robongo point. Chantal za mutapolele. Chimene ene sika moto na kenda na tonga yo ke chimene na boy chimene bo sali maman ne rien na sala on jamais. Ba tout na sala sauf yo. Na tonga roté. Chantal za sika moto ko ke na tongi chimene na bongote. Ngasu mabena ngande so na lingi. Yango kasi ko linga ngo yango sele linga boy. Iko linga nga na linga ka batu yango na komi be soki nga yo kaka mobali na nga. Moni nga so na ka trésor a bichu. Pour tetela ke mafumbe ko chibenge tozali. To banda be mission. O tetela za na poma mutute abaka za simple ni likambula mutute. Soki nga na yo kaka mobali na nga trésor. O bato ba mo beta tolo mobali na nga te nga so na kaka mobali na nga na poma bato nyonso te nga na beba na bo. So na ka mobali na nga trésor. Moi ma yé les garçons. Mais qui tetika ya moi si olingi mutu mingi. Mais là ko na mbiskade ote. Chance si pe na guerrier. Mutu ma be diable rouge. Ba meka raté. Voilà le expliquer Chantal te. Vous comprenez? Voilà, c'est comme ça. Oh reine. Oh maman Paradis. Ah ba na bangbolo ngeta ki wangila na ba misili ate. Ah ba beto singa inge vandao. Vous comprenez? Na ebi si moi na mai na bi ah mère. Pour la baka vérité. Voilà Bambi déjà zo beta chimene campagne libanda ki autonga chimene autonga nga chimene Bambi yaya. Et si ko na peso ba gros bisous. Bambi azotonga chimene nanga tozoka ke zonga na biso nga na mère. Mère Chantal nga mère mambo lo biza solo. Mambo zo kosa na biso ba pe ba zonga so ka ba tune bazalaka. Chérie, va jouer là-bas bébé. Là t'as fait caca? Non, t'as pas fait caca. Va jouer là-bas, tiens. Va au salon, chérie. Non, c'est pas grave. Va là-bas. Va là-bas, bébé. Je vous aime. Je vous love. Allez, maman, belle, boy, éviter. Comme si papa Paradis, tu es des 7 jumeaux. Oui, bah. Calme-toi, wesh, ma gueule. Ouais, wesh. Calme-toi, wesh. Ma belle. Ah. Belle. Allez, ma belle, Amélie, c'est voilà, c'est comme ça la vie. On va ma belle à boire. Ce que tu as là, dis-nous que ça va soy. Ma belle, ma bandes.
bambi abetanga na chimene campagne atonga biso asalisa biso feti mobali na Suisse apesaka biso soki 600 euros tamanga na chimene toyebi ke eza na malukuta ipari azotonga mpe soki papa na nga Ruben aloba makambo ebelebele ezongela biso sera rando eyinda tokipaki yango te tozokaka tobi merci na bango merci na bango kombe bambi tomona bambi na Esther bachange na bango ka boyebe Esther mimi bandoka na chimene te mpona lukuta nga ba vérité moi koso na koya te mo koko na mwana mpe baswali koko na mwana na ye c'est comme ça nendo leka après yo senga moment Esther abende nini na bambi biso totikali na chimene na makialosi 1000 fois star totikali na ye tosola masolo na biso makasa tozalaki biso nyonso na ndenge Manuel akendaki bami José bakebisa Manuel n'importe quoi biso tolingaka Manuel na groupe te bango na bamagali Manuel bachantal balingaka to ezaka so muto abebe na muto alandi muto le Manuel akenda tozalaki na bamagali le magali abebe na keluki Manuel le mi José ke keluki Manuel Esther pa kendaka lukaki Manuel basola pe na Manuel po to sola vérité bakebisa Manuela kenga na chimene totongaka ye tongaka totele poison mambe belebele bayebisa Manuela mais njo ande kutu tosala yango tenga na chimene tomonaka Manuela bloka biso na baponda na Facebook mais abloke ngape wa tozaka na yama yatikaki biso te toujours yama azolendisa biso toujours abina ebileki nanga Manuela koya na ye njo ande bato bawelaki premier bake conception mambe pa ba Manuela Nzonde biso so tozali lo bamoko na groupe ndenge zalaka so Manuela bimi tolingaka ete finga biso po Manuela bazo na kiri na epe kuna basala c'est comme ça vie ba yeko kende bango nyonso ya Esther pa yo kena ye na bambi biso otika na sona chimene to zonga sa Manuela na groupe Manuela yeko zonga otenga ba yebisa kinga boye pa Esther pa ba chimene na poti makambo basolola kana Esther na ba bambi ya yebisi biso to biteza ki bongo te na ba mi José te yo moko nde boye bango moni balingaka ote bango mo to mo expliquer Manuela ngana chimene bino ba ko sela ngana chimene makambo to komo vanda Esther pe ba bende na bango nzonga ndepe Manuela zaka na kanda ya bambi pona mobali na ye to ba logique to zo ka petro ba zo tonga chimene pa Manuela e pa ya bambi Esther azozongisa boye to zo ka petro me pesa ku kanda jo musuku bande konanga kana ba vérité na zanga nango na benga to so na Manuela na groupe na oki kaka makambo ndenge za Manuela ebisinga ke ba komi kuna ke Esther apesa ke chenette mama na bango olataki na feti Esther boye azotonga chimene boye bande konanga na zo fixe na nganda kuna benga Esther na che au parler Manuela yo kana groupe na zaka Esther ndeni bien mais bino na pesa ko mbote très bien bo so la bendeni biso to vandinye na chimene bokasi bino nde boleki biso bomi korobado na gaza kutu mwana na nga Esther mère za bongo te lisola chenette eza solo ngam na beteleki mi José nga mande bomona mama pardon ko zanga chenette olata ko libala nanga bosi bande ko nanga ndeza ka pressé non que ne pas papa leki po kinzonze sa makuna na kangse da ba biloko tu mais na bosa neka chenette ya journée ya kinzonze ya soir ezalaki obika ba loyenga na tike liboke ba fantaisie non la semaine ba fantaisie avec sila avec cette émission bon moi te manela banaki na changer ka na tika liboke ba fantaisie pressé ka ndenga na mwana nga na komi Esther presque na no chika nga na komo na bi Esther na bosa ni liboke ba fantaisie oza chenette mo te pona moi na propriété de biloka butu maman Esther bi oui mère na nango Esther alongole chenette ya souvenir pauvre maman na ya apesanga abi mère joyeuse ya mère Gabia c'est pas grave fona la tango parce que na bosse ba fantaisie nanga ezeka ya journée kinzo nata chat moi mukie zakia zana ga jono chombo merci Olimbise
le mosusu baoyo yanga ya whatsapp bawabenganga telefone ezali mosika na zwi tozalaki na lisolo sikoyo bolimbisaka mabele fona lia yango trop bolimbisaka mageza mabe me bute ya mai ya pembeni epanzango na kati tokontinue lisolo sikoyo ya nasuki wapi zela bon bref bakei natika na chimene ozala non ko munoko bafinga lokola nioka ndeka moso ningo dekonelenga lalo tovandi na groupe bandeko na nga tosali makambo tu toyokani tout ça bon ndenge eza boye nabengi voilà nabengi Esther Manuela azoyoka natie haut-parleur alors nabenga Esther nabi Esther boti kobeta bacampagne nde bozobeta nde esala bien te ekoma awa esala nesi bien te nga nasolisaka toujours Esther nabengaka Esther naobenga ye mpona kalme moto naobenga ye te mpona tonga chimene ona tonga nani non Manuela azoyoka nde nabenga Esther le tokata telefone chimene mpe akota na groupe Manuela répétele chimene abi Chantal a pour yo na moni abengi vraiment agangeli bango mpona nini baosala boye mponga ningaki moto ezala te makambo te esila nango le rando ezalaka moto mpo ani makambo ebimaka te tobilekisaka chimene abi oyo amoni c'est trop fois loba vérité ya lembi na ye babeteke bamason nga abi mer tika baele nayebisa baele tika ngo esala mabe nayebisa chimene abi moni soki obimi lelo osala émission contre Esther na bombi mukile koseka biso na bisa chimene na bingai na lingi yango te chimene ndenga za zolanda nga za concert Manuela waka biso misatu to pota na groupe ngabi te na lingi rando yo te ke bo yebo finga bombi na Esther na boyi nga na boyeki na nga bana monda te na boyi na bino kota rando te po za soni makambule zaka moto fale to salango. Oui, malgré tout ça, on a raison. Par contre, babanda qui Esther na bambi babanda qui obeta ba campagne pour les solo de poser en quatre groupe les solo et zobi matebi que mutabi msa les solo bato ba kei ba msa ma solo suko fa ba vérité ma solo le couteau et zozonga trop neti likambo ya 600 € tata na Suisse atindelanga na yebite nga papa kabelanga 200 € take cadeau asali mwana na e cadeau papa zape soki nazo kosa kokoma pona mutu te na pekisa chimene na Manuela na bibo sale la bango rando te o sala bien te baboya koyoka nga baboyi na regete na bi nga na yoka ka chimene ezali kamoko te chimene lo bana nge rata na yoka kapeto za ka soutien mutu na nga ndeni nga lobi na chimene likamba rando atika kufinga Manuela Esther na bombi chimene alingi ta pesa explication ya beka pesa explication ko finga kute pardon nga bi ko sala mabe parce que ba satana ba ona finga ba bibemba ba mama na bango ba satana ba kolamuka rando elala nango nga sala su rando te banda libala na nga na banda ti bomoni nga na zongi boy so na zo kosa bolo ba ma padi zo kosa bomona nde ba nerka ba sela nga ba video le na préparer libala ba blandi no so bango tu na boya na ngai na ka mbali na nga na bino kolanda bango te po nga na za ren ba finga akanje ba bambaka libanga na nzena na mango ya kotela na boya kana ngeloko ngo bomona kele chimene na ni Manuela ba osala rando ba yo pesa explication ba bambine Esther Chantal la kota te bomona mama paralite na tani j'aime nini parce que na zalaka d'accord na mambo wana te na zalaka d'accord atamu kete na mambo wana nga na boya kana nga likambo bandi siko wana rankine biso siko yo ngai Manuela chimene bandi wana na moni bato mo changer nga leti idée banda na kota ki na live o ba salate ba finga bambi tout ça là moi 3 jours moto lo banate ngaka na butambote malamu na zaka na luki mère na luki chimene bi chimene boy loko za to sa ngabi te na sepela ki na ngote nga na kokota mambo te ozomona esala bien te na pesi chimene be explication na fali nga na pesa ke eza bien te na pesi na pesa ke pona public ba kozwa biso ba nani
tokabwani déjà si toke na rando te soki tobima bambi na ste rando eza soni mpo na biso moko meme na ngambo wana kuna eza soni na loba ngo nga Chantal nzambe oyokanga bayosala mpe video na ndenge omoni baguerre ezongi leka Chimène na Manuela baye kosala video kofinga bambi na Esther ale basatana tu batelemi balamuki basatana balamuki bomone bandi no saka koti na video Chantal etikali yo Chimène asengo biloko mwana basatana balamuki na ovanda kaka do rando oyo nga Chantal na yo kobunda na lali susu binemi kao ngam na luka ngote eza Manuela na Chimène Chantal te na pekisa bomome baboya koyokanga bande kolanga loko ni bayokaka te so moninga bwane na groupe Manuela pona moni ngo pesa conseil ke baninga ba mabe mais bozala moninga na groupe bolingo sala likambu Manuela esi bo finga bambiti esi bo to sona na binyonya so ko bakima mona ensuite yo suite yo ko sona tu na public Manuela za sonité ya to sona na babinemi de to mesana po babinemi babunga eza soni ngade ati to zaki ngana Chimène Manuela zaki nemi na biso longa za mutema malamu zaki nemi atando kota na biso na groupe anso kota na groupe na biso solo to solo li la okenga na benga mère na privé to pasola kayo solo biki na bande ko tongo na tongo kana Chimène Manuela na mutu na tongo kote na tongo kona Chimène kozama be ofinga biso ofinga mibali na biso yo mto banda ofinga papa Ruben na télé banda ofinga trésor eza yo Manuela makam to sola kana Chimène ngwana to tonga kaka yo a mère keba na Manuela yepe keba na ye. Je te dis la vérité, na tongo pa na Manuela ozoro lega na public oloba na tongo kana Chimène pona sala kana nga na tongo kana Chimène so to soli ne biso misa to zanga so si to kati to koti na groupe poni bo bimsa mutu mabe poni bo zo oloba neti ngai na bomi Chimène kena ina sabu si bo mona pi bande ko na taki ndoki yango na ke fêter pas mutu le 24 décembre na zonge pa na ngaku le 25 ba na bazali malade allez le 26 na teki mutu wana il paraît na zo adresse à Chimène lors to bomani sous on a zo adresse à Chimène na PC Esther a PC zoba wana ya poupée Barbie nde bazokta na sala ngote est-ce que Chimène a tindela nga adresse na enveloppe non adresse à Chimène avec na WhatsApp atanga adresse le même jour na WhatsApp na koto koti na GPS na mbali na to beti adresse na zaka na téléphone na awa na camion. Là c'est na ko sala Chimène loka bongo ba na monde te bolanda biso de na tika na Chimène ngana ko trahir Chimène na ko adresse à Chimène na pesa mutu ya solo ba ke sa Chimène mabe boza sir nango na Chimène andimi ke ngana pesa adresse nae. Là c'est bon comprendre na ke kuna ba détail te pour Manuela le au vando ba ke ngana tonga rabino Manuela tonga kana Chimène nga Chantal ngana tonga ko poza ne yo za ne ennemi na biso ngana Chimène oza ennemi na biso soko yebaka te oza ennemi na ngana Chimène mona na mi José yebisa oti José yebisa ote ke balinga kote na groupe la biso nyos akosaki yote alomona mamba solo biso to banga Manuela za motema mabe osala ka rando lo sa rando e mona lo sa rando zo finga baninga na motema mabe lokola ngate nga po amino te Manuela nga ngevana ke tonga tongo po esala ngani ni Manuela nga tongo kana Chimène nana mutu te ke ndengo solo bake bovandi na baninga na groupe le baninga bakene ko tongi bango Manuela batona tonga bino babisa ba voice to mo tambo na monde voice otongi mutu baby ke biso to bata ba rando so otongi mutu be mutu bomba voice muno so koma prudent muno so koma na des téléphones Manuela na tongi osika nini obozo pandela nga sango ke ngana ngina boma bino wapi ke camarade mabende ngozoloba ozokosa ona lisolo moko boye camarade apesa ke adresse ya mbanda bake babeta do mona mbala batute koloba bongo tezala clair zaka ke nga sali zona pesa adresse à Chimène pa binemi bande ko nanga na kola ksabino ndako Chimène balobi na Chimène na faux profil yo Chimène ogi faux profil ke nga na kanga kinda kone photo na tindeli binemi mais pourquoi boa mtema bebo emokili pourquoi Chimène nga toza batuko nga Chantal na jo adresse na yo na PC Esther mais basa ba capture de campo adresse so tene mut na WhatsApp mais ba bimisa to komana monde pe biso ba bata rando to komana ba ene bantu ba bimisa loko na nga na PC adresse na yo ebima babimisa photo pour photo les kamera na Google eza ba photo ba Google o so ba teka ba appartement bi ba oluwe banda ko neza so o lukanda ko internet et peut ça tout émission o Manuela to ça na Chimène o Chimène ayo ko loksa ba papier na ya ndako bande ko nga mais ça l'adresse à Chimène ça la ville à Chimène les ba to ba so ba beti na Google et bimisa ba onda ka Chimène on sa makamlo ko tanga classe te o ngala bo mona mayele papa ribe pas ça muta mayele Nanjimite maman ça la papa Ribin et bien oh est-ce papa Ribin bi que yo bimisa ki papier wana ndaku na mira Manuela
pour le la musoro yo que Chantal m'appelle adresse papa et biso que et la Chantal était là c'est la photo wana oyo tindela ginga la ki sa ye Chimène que telle la photo mobile no yo biso bité papa riba biso bité ouais photo Google Chantal était en plus yo bimisa ki ba papier ndako bomba ki adresse était ville na biso. Pourquoi Manuela ozoya netu oyo peut sa conseil mozolo bananga moi tanga atteindre comme on a bino c'est pas gentil à mukili ya mabe ngaza ki na Chimène toza ki bien Manuela le yo yeka ngambuma mabe yo be perception na Chimène winga na Chimène to kabwani mutu mutavanda na kwa na ye soki bino bosala ngande ngozoloba to vanda 2 mois sa mutatanga komba mulinga poto koloba na kapete to tikali pe bon libela to tala sikona na kosila bena na kozala bena na nini avancer bena nini mabe liwa pa nzambe c'est quoi cette histoire là Manuela zo le ko bakanga na tonga ko ngatonga na Chimène neti dernièrement a tozaki na projet ngana Chimène to sala faux profil to lo bande Jean Muzanga ko lala yo to lo baka vérité yo bungeli ya Maria Manuela nga ba benga nga ba ebisanga dernièrement oyo mo mbalo to finga nga nani komone na nyama kor Manuela mto tinda nyama kor finga nga eso moni nga na yinaki yo eso moni nga na selu émission mto ebisanga ngo ya Maria po yo bungela ya Maria zana zolandanga na bomba mutu te keleki na ngai c'est normal vous avez ya Maria ba motu na Maria bokenda c'est normal ayebi singa alingine ma sungu te 2020 pozo conseiller makambu to Maria lobi na ngabi Chantal nzambe leki na ngai za ngai te mutatinda nyama kwa fingo za Manuela eza bombite ebibika na 2020 na benga Chimène wala kutukana Chimène tolo banate toza mwa ba discussion par rapport à be mission au bateau ko salela bambi na Angelos na oluka ku mère na oluka ye me mère olobisa nka te pone le olobisa na osinela bi mère Manuela mutatinda mutafinga nga mais Chimène na bolingo so lizo pesa nga o réagir le côté mais Manuela karalala avant le rendre ce silato yokana tout là kendeki lala tindaki munyama kora finganga tinyama kora finganga c'est grâce à Manuela ya Maria yebisanga vérité juna tuna Manuela nga discuter bi bon Manuela to kote ya Maria na groupe Manuela lingate po ebike ya mamba solo po linga talaka yo loko sala ya grave tinda nyama kora finganga kenga na bala mobali nanga obisi nyama kora zo kaye papier bik nga na bala trésor te soki bino ba camarade bozolo balelo ke o abala le msumbongo bino bopesa ngata ke camarade na bino etika lo kota même pas na mbongo bloka rolia mais mbongo mobile na ngapesa famille na nga eza ye trésor asomba masanga na nyoso ye moko apart ngana bakisa ndambo tout trésor asomba masanga les pauvres ke ba masanga kulenga na bakisa ndambo le msu yango ti le tika to mela yango po animbo amte mabebo lelo Chimène yozo ka lelo Manuela obosani ke Manuela za nemi na biso obosani ke ka awa avant makambo izobo asala émission na 5 jours tozaki ngana projet mais oyebisanga to luka faux profil mo basila finga Manuela ke Jean Muzanga lala Jean Muzanga alala Manuela Jean Muzanga anola la Manuela sur le combien les premiers sur na ndako ne alieke na se ya ebisi Dani Bokombe siliki Manuela bi ke histoire no abeta histoire vraie toto solonga na Chimène soit disanga na ndoki ngala za ndoki ngatonga batuka na Chimène batonga batuka na ngaya na bite so zanga na batu so tonga ka pambene yo na ndebisa Chimène o tiko ka temu ta bimsolo voice Chantal o tonga na sala ngote na pe motema mabe no te pourquoi le mbo bimsanga na motema mabe pourquoi le mbo bimsanga ni zoba bibemba mama batno na rando to sana bango ba rando bozawa polo bo sa ba video omonite ba bebani omonite muta bebana muto azate mutu zui kwa na ye bango batikali balenga na zui kwa na nga pona moni na mi moni ngai ki Chantali ki nga na mi talinga mutu obozwa ngote mutu do banzambe mutaki tongo na se muta mokilite lukuta waya so bo pusa na pembeni na nga po bozwa ngeloko moko boza do bino bo pusa bena bo ba jaloux na nga na yo comprendre mutu mususu me Chimène yote ba kialo seza yote yo lelo o confier Manuela pasa elanga mission abimisanga muntu mabe Manuela zo finga ngelongi nga za munoko la nyoka nyoka za na munoko nyoka za na bote zo bimisa Manuela obake obendi suki o vandi munoko la nyoka Manuela o lekinga na kitoko te tala kitata zonga 2 fois 10 fois rien Manuela ko sakate ngama na za complexe to lekinga na kitoko te yaya oza Manuela kitoko ya yo nga na Chantal bola mama paradis oleki nga na kitoko te c'est pas gentil eloko sali beba ko benga baninga tende nini bozanga ba soni ba hypocrite benga mninga na téléphone
so likambo za bien na chombo ah masa yo sala boy koko so la monte pour boy internet yo nga pe na internet na ko tio bon chimene mo ko tio finganga wala chimene a salaire yo po salaire Manuela pour nga ton na chimene toto ngo biso mi bal toto tongo même pas 7 jours poto ngabino tolo bante ka 4 toto tongo na chimene ya 7 jours to luka faux profil ba tia yo ndeja muzanga ute ko lala o wana idée utere pa chimene nga pena ndima ki poza mère nga to sala ngane ba coopération bon to tonga ngane ba tu po ya za pire nga na pire na lo bate pona kosele makambo konso ta chimene ezali eyebi so na kosili kambo na butuna la mukate onga na loba nao c'est quoi cette histoire là pourquoi manquera ba respect boyete Manuela c'est quoi ça nga ya mara yebisa nga vérité ezali yo po ya mara boyene masumu po zo tonga ya mara ya partout abika yom to tinda nyama kor ya mara ya mara bina nga likambo na boya ko yokela ya mara ya Manuela na ko yokela ya mara po ya mara za ya na yo bana monde entier Manuela tinda nyama kor nenga bote ko finga nga awe za Manuela mtatinda nyama kor finga nga kaka boye libala nga na bala trésor libala nga ndongo zo loba a Manuela obaka ba mbwakela libala to la tibag Manuela John fiancé yo ngai ba bala nga pas trésor so yom to ko bala John ezala yo ngate John ya fiancé yo Manuela nga na vandi na bonga ne bonga nango nga na tambola Manuela nga na sala kola yote nga na sala via banganda na sala via babuati na bima na sala kombo avala comme Chantal Bola avala comme Maman Paradis Manuela kombo na nga zala Chantal Bola bilele nga na tambola na Paris ba yebi mais na tambola na Gindumba te na bima boati vendredi ti dimanche likemba to bima 14h ba mnalo ba batu ba iba na Paris baza ba landanga na sala vie na tambola papa lombi ero na papa lombi na lia na bambongo nanga mais nzamba linganga na viante na uzu mobali nanga mo bagaringa bomo ilanga ba problème ata bolo basoki chimé na somelenga ko bazaki mama nanga bongo za mabe azana ndo bengi mama bo blonga na pesa chimé no boyebi te tola poso lo belango ate ngane to ko comme na ba niveau na ate soki yem to ko banda nga Chantal te na respect na ekutu te ya bana ko benga nga tata ya Lucia wa yembela nga ya Sergino abenga ke koko bobo na bazoba na binote hein nana leki muninga o neti Manuela so baka olingika ko flatter muninga nana yebiso chimem ta ko so bongo ke yando pesa nga na pesa kete na yebisi yo Manuela tiko ko kota ngamba batu bi kota Manuela yo nanga ingana chimene yo za nemi na biso chile le chanzate ozare nemi Manuela mais nemi on ka maloba nga na kanda batamutema te je suis pas comme ça moi oza ennemi na ngana chimene ko sala sambete lopo o na yepo na kabolo na chimene te na tikele bino meki ya miche bo sala même pas un an na tikele bino bo sala même pas un an parce que ya bo moyo po bo mai bo sala même pas bo vanda te po za produit ma be bo vanda jamais ngana perdre le côté na gagner pe le côté na gagner kana na tikali ngamu na ba 2020 ngana balini nzamba sungi ngai bato ba soutenir nga bonga le so na bebele na mokili mobimba bino bozu coin yo na chimene bokase bango botika nga isolé la te oh Maman Paradis oh mwana nzambe Manuela ko ole karate obimisanga mutu mabe na mokili ndenga na tonga ko Manuela nga tonga kote to betono ba secret Manuela oyebi to za ba secret to solo mamba bana nga na solo mamba bana po solo mamba ma secret musu so yo ko na mato ya mutu Manuela to za ka bato ya mu to ko ba mamna lo yengete so continue nga na Luka John na bimina ma John sheye pona yebi shebino na parler na bimina John expliquer John take mukolo abenda yo moi cinéma toy obi mobile no pétition na rando bima na rando Manuela sala mangamu na sala ba vidéo na nga pena sala mangamu nga mutumta sama bo sala mangamu na bino na chimene bo vanse bo keli boso sali kali likunya na muninga vous comprendre bo tika nga l'aise kwa ko lo bateke rando za bandoki Manuela yo mtali boso banda rando na mamingeni za bino mbale biso batunyoso oto zanga ba innocent to ko ta kati tolata msoka mafuta mbila pamba nelongi biso nyoso waka to défendre o ya défendre ay bosangisi biso na buzoba nyoso ya o rando rumela bato ba yebi Chantal bébé asala jamais rando rumela kwe magana police rabino nyoso na sala jamais rando rumela be ngaza makamna na salaka o edino image abenda nga matoi tout le temps ngaza bato abenda nga matoi Manuela yate yo kando so boba bente nga babenda nga matoi butu mo itongo poko les preuves ko ya karo de mono ka benga nga lobi aba leki na ngatika mangambo leki na ngatika les preuves ya mari ya benga le lope sanga bilek na ngatika makambo leki na ngai tika zo comprendre Manuela okoyo bungela ngate po yo bungela nga ngana keno be ngana banga mutu te o na beba na magali o ya ko seka mabo
bibemba batata na bino nyonso ondoki nga bauti komona nga jamana osenga bino pardon nde bakoma oyo abebe na moninga ake kuna oyo abebe nina oyo ake boye nga bakomona nga kala kwa na nga ndenge nazalaka shenga nga moko bomona nga teke nakepa nani oyo nakepa nani oyo pepa nani non la musu bakomona nga na Esther Angelos mpona nga na paome na bango te la musu na bami mumba mpona nga na paome na bango te mais bomona nga na bango pe rare na ndimi pete bi Esther otala nga na palais. Vous en comprenez? Mais la regretté Manuel la comportement na ko be nga tana tombo banda zo bana mususu mwana na zelo ngwa ndundu mi José bino boyoki lolo Chimène yoki faux profil et puis que Chantal atindi adresse non pas mal et pas ya Esther atindi li ba Yuma Chimène yoki lelo ah makialo si yoki babi que Chantal a trahi yo ndimi abina trahi na ni adresse quand ba diaboliser na sono ba Yuma bazui esprit na bino ponga m'esprit ba yongo ba nga na butu ba bundisa nga boko zwanga ite nga Chantal pardon mutu ezate non senga pardon na mutu nga na monike na sali mutu na mabe mais bino sonde bo kenda bo sala nga pe mabe jamais na osengela nga bino pardon bo bosana soki Manuela yaki pembeni na biso yemo po monike atikala ki yemo ka kimia ye pembeni na biso mais tiaki pembeni na biso tebaki azaka ke ennemi lelo Chimène soko zile o Manuela ami bokomi ba pire ezape bien na biso nzamba sala bino grâce. Mais yo nanga tebi que Manuela c'est ennemi Chimène. Il y a 5 jours quand on a les vidéos déjà muzanga à l'alium te lenga li solo. Pon tolo ba vérité te. C'est pas bien. Quand on bim sanga lo mutu mabela mi sabatu Chimène. O tu lenga li solo ko non to swana yaya ebisi biso kutu dans un makambu. Yemo Manuela bi ke ya na zolo banane. O ba préparer rando ba mi balai ayebi. Oto solana o solana ya Maria. Chimène solana ya Maria très bien. Poni bo sala boyeko. Poni bo bimsanti fimo hypocrite. Chanta za hypocrite te. Yo mona nzamba sunganga toujours o akei batindelinga mutu mususu. O akei nazaka ka bien. Bo bimsanga ndoki na mokili nga na ndoki te pe ba disciple nga bazawa. Bato bazawa mokili bo mbapoto na bato vana ba na poto na mona poto karabotu na logisi ya kala. Baby ka mona na ndoki ta msala na bete. Mona na boy. Mbo bimisa Manuela ndo fana kitu kasi ba yoko o bage Chantal ana bete Manuela kosi Chantal abendi suke ngo ko nyoko lobi nanga obosa ni otanga kombo nanga Manuela bikana na vraie façade webi ndi to zanto sola biso ba secret malonga mutu mo sola secret mutaza te kende asi banana mbale na buto biso le trésor abete nga 10 coups o John abete nga 20 coups to beta kama solo kuta biso nyos apa mo ba vérité to zana mo ba ndamu bo expliquer ngani olo banini muninga sali saka yo obenga ka muninga na tangu ya aide soki yozo galérer Chimène tayebi sobo ki nga na benga ke na tanga aide net aide ni na bengela ke Chimène tayebi sobongo pona yebi ke bokochane bongo yim tayebi sio Manuela za nemi na biso na Chimène Manuela et changer le côté et on changer le côté ke bo senti bokola ne bino mi baleke neti boya bo sala boyoka ne loko mo plan mo boye kende ko loba beta sija ba camarade te beta sija ba camarade bovana na mo bande l'école botanga mo classe moko ko beta sija camarade te Chantal a tonga bino non Chimène azana ni voice ba elie ke Chantal a tonga kezate na tonga mutu nyonso sauf Chimène nga Chantal to tonga kapeka batunga na Chimène kala ngana to tonga kabatu ezala Nadine ezala Vase ezala nani ezala net tonga kanga na Chimène kutu mikolo de côté 2020 na bisi na bona mama tonga batu na bona mama kosola batu makambo na bona mama na boy ki na boy na pona moko tra trompe mama ya bien te na boy ki na ba boyo kanga te na bisi mama Vase na bina boy na boka ke mambo ndo ole kaka na tongi yo boy na sa na boy na ngai na bisi ke na boy na olinga susu te ke na koma na ba problème na batu pona ba problème na bate bele esike uta na yebate na yebate poka okotela bino bata mokili po ya défendre bino bata mokili Nous comprenons. L'eau boling de beau fana na Chimène, beau ça n'était l'eau mobe pour la chantalité. Chimène a mon maman nandoki nga. Mon aïe son na public Chimène. Yoka soni cho vanda ne bongo kota live.
faut que soni na moni oza mama na démon chimène oza démon taka na permettre na bon oza démon on s'en aura doté mais on explique oza motema mabe chimène a vrai motema mabe yo lingo diaboliser Manuela ponanga be Manuela zo diaboliser yo kasi ti Manuela vandi sango na kiti bo sala rendre contre Bambi nanani ba seka mère na ebiso bien chimène na zuba peli moko boy mukile boy Manuela ba utiliser yo a refinga un jour Manuela we bita refinga yo bebo linga na boule ana contre nganga bo kokanga te chimène mais la regretter kana comportement non mon dieu na vandi na kiti o tindingi mto tindinga na vanda na kiti par rapport à mission Manuela nga sala bino mo obi misanga ndo kitena Manuela na mission bat chimène ngana to tonga Manuela ngana to linga Manuela te chimène pourquoi to ça semblant ngana pourquoi ça la Manuela semblant comment ma soto sur nous par rapport à Manuela même là ba boto la ki Manuela bana to yebisa ki ngana to sola gini azui rendre César qui est à César a sepela lolo na passe ma mingeni le ba boto ma mingeni bana chimène to solo ngana yote to ba me rando ndenge zo koma mo ndenge zo kende yo polo baga 18 le mo bimisana ninga Chantal Ndoki oh mais sepela ka champagne ba boto la muninga bana yebe ba boto li bana te chimène to solo ngana yote to sepeli ngana yote te na ko solo to sur la vérité pourquoi comme na niveau kasi boyo ko kitisanga ngaba ngana kitaka tenga na mataka bo matisa mote lelo comme na 2000 vies 2000 en ligne 2000 personnes dans la kisika no mata bino boka sa bo kasenga menga no mata pona za nzambe muto kase étoile na ngazate chimene simbite zwa kwa na nga pe na zwa kwa na nga pourquoi diaboliser Manuela sala nga vidéo ke yo mutu malamu ngana na se servir na nini chimene nga na nini ngo o nga na sali yo ya mabe yo ndimi ke nga na pesa adresse na yo me la benda ni nga yo ndimi lelo ba mona zelo to wele like chimene obi ke nga Chantal na pesa adresse na ye e jenenga na benda ni nga na katala bango téléphone na groupe ngam na kima nga na kati téléphone quoi si lelo na benga mutute non to tikala ka chimene ba voice lelo par rapport à émission Manuela na tiki bino basali même pas une semaine boyo kandi abosala nga émission bo bimisanga mabe chimene bo tika nga tranquille bo sala ki émission na bino yo pesa nga pe na pesa yo osala nga bolamu nga pe na sala bolamu doto kanisa na bolamu mwana kolinga te bolamu ne comme mabe c'est pas bien même pe na bano babenga nga tata surtout Lucia wa yembela nga banzembo kolinga te mabe baluka c'est pas bien chimene. C'est pas bien chimène. Mutazala ka mabete batunyo so mutu mabe. Ozongi selinga ngope. Mais nge betite. Na regretter na ngapene lote. Pour ceux qui n'ont pas trésor, n'engana comme na ba niveau te. Même trésor de personne sur le Manuela. Pour finir na mobile. Obosani Manuela finga Ruben, a finga papa papa Ruben. Papa batama yele belé. Moi c'est pour ça ba finga ba Manuela. Na ba na offrir une belle sur internet, c'est pas Manuela. Les arayete, on ne bosse en avant un chimène, qu'on bosse en raté hein. Totonga ngano Manuela chaque jour tozala ngano so ya katia kiei totongi ngana yo. Yebo mère to ki matoke na privé. O bossani. Longo bi manetu yo mutu malamu Manuela mono mutu malamu nga mutu mabe, otinda Manuela lo bakengai makamuno so Manuela lo bi na nga Manuela. Zonga sala sous vidéo Manuela. Que oui, on dit que Chantal lo bi na yo. Nga peut-être conseil na pesio Manuela mutu te mutu nzambe chimene mutu za mutu te mutu nzambe ka nzambe to lela ke ba passe to senga ke ba pardon papa limbisa biso masumu to sali na ba moy ka yem ta limbisa biso yango apesa biso force apema d'abord tika nga tranquille bo sa vie na bino nga na kitaki da groupe na bino sina kitaki na leka ki na kei bo tika nga ba midi 14h Chantal azotonga chimene Chantal azotonga Manuela non chimene wa moté amabe na lobi oma leo na direct na public na bimiso lelo na motema nanga wa vrai motema mabenga za motema bena batute yo lelo ndimi nga na tongo bo betanga diabo yo na Manuela bo betanga diabo bino mibale mais chimene okamusinga naza désolé to ça rend non expliquer pour Manuela otindi ki Manuela yo mo pour leka yo expliquer na désolé nga na zo adresse na yo pour likamada c'est bomi mboka na pesa
Esther esengana Esther to sola kuta makambuno magana ba fo ba Chimène Keba Chantal yana sola Esther to sola makambuno to yebi ke Esther sola makambuno te lolonga mna bomi moto oya makasi Esther sola ngasa video ngabo sala Chimène video te koki e koki bambi bo sala video te sili bo tike ko sila nga Chantal bi bo sala nga diabo bino na Manuela na banga mutu te na yebisi bino bo tsala mutu Chimène yebiti ebi mutu vanda na ya na zanti ba lobi kinga bloko ne kota to vanda na Chimène vanda na moi trop à part na ba vase ba luta zinga batu na ngai ona kumena na bango à part na bango Chimène na batarando vandi na trop oyebi ki e Chantal oyebi be Chantal lingaka ba balete so bobeti trop moment na na sanza a moment na craquer pour na mutu na yo bimisa donc to pesa na ba respect Manuela obi mobile na pekso rando vanda na kwa na yo na camarade na o Chimène bo tika nga na kwa na nga soko sa ba video no Manuela sala ba video na yo ya yo moko Manuela ko bakela nga mbokela te ponga ba mbokela le kate sala ba video comme obi ke nga na camarade mabe nga na tonga ka bino me Manuela nga tikala ko tonga yo te na tonga kana Chimène na tonga e pa nani Manuela mamu misho za loba kino lobo ndima misho za lobi bino baba sans esprit bino nyos baba yuma ya Chantal abenga kingai alobi na ngai ke pourquoi bazo finga bambi pourquoi ba finga Esther poni mi ba misho za ba registra ba pona bi misi voice rate pola ayoka kongo pa ngate la msoko kongo pa mutukara ke Chantal alinga ki rando ya binote aya kosi makambo ya bino bondimi bonzo nga traite Chimène na mwana mabe na ndimi batu tout so na yoka ka batu kala mais Chimène na komi na niveau na komi na ote moni Manuela nda panzi biso bo rumela kana Manuela ngo pete ata bo rumele talinga te nga na star na sala makambo na nga ba star na sa mamuna nga na pena public na nga pa no bino batanto rando za nga na public na mukili mobimba ba mama mebimba ba benga nga ba pekisa nga makambo chika meza mawa Chimène ngo bimisanga lelo très Manuela nde mutu malamu mais ngana yo tebi ke Manuela c'est nemi na biso to tonga Manuela tous les jours to sola la Manuela to tonga ke tous les jours lelo yo sala assemblée ya lelo so to sola Manuela na midi na 14h to tonga ye so to sola Manuela beto biso na yo kaza mutu malamu te ke baza bipolaire ye mutu ye boye lingi ka rando azongisa ba rando ko finga ka bat ba ko tinda sala video mususu kuna na nini aya ka fingi bat Chimène bossa ni nyos même Yama elle sait Yama yebi to linga Manuela teti batemwa bazali dans le long appel ko jaki na ngo rando te ka explication po ba ni ba bimisanga na tindoki na mukili mais ba bimisanga ni Chantal mutu mabe mais bato ba bi Chantal nga muta kota na internet azate muta fula nga pa zate pa kota na fula rabat soko soni na Chantal bolo yebani nga bako bungela nga bonge belete boyo bimisanga na oyo sa émission na ko so mabele nanga na Orlando Manuela na chaka mutu na bien nzambe ganga kata ganga ta mupanzi nanga nzamba kokota na live ya Manuela ta ganga ke Manuela tika mambolo ba tiko kote la traite ba ngombi bale ba ngombi son tout nzamba pesa kana basini olobi mobali no sambela ka John bokota suko veille de prière bokota jeûne de prière nzamba la kisaka na basini akolakisa bino kende to mande ko tonga yo na robe ko lobo pona kabola bino te bo continuer ka amitié na bino je m'en fous je m'en bats les couilles vous voyez j'en ai rien à foutre mais na eka ko loba po Manuela ngo saneti ngo zo loba ato lati bagi na ndaku libala Manuela jubo bala na John nga trésor sa balanga na ndaka trésor échanger le côté ndebo zo loba o to sombele ba kazia primis to sombele ba nini o no so bo sombela nga bolo ba pe bozo nga sale mbongo pe trésor ataka na enveloppe bino bo pesa ka ye bolo ba nyonso o bino bolingi ngapi mobile nga pekisa nga rando kuta vabi yo mobile na pekisa rando kala se momona nga na rando bozo nga na rando ka bana mama bambie bimi bozo nga na rando bino bo luki rando bo kimi bo koki rando te alenga na attaquer bango ndondom na la lisi blandino sako kao mi joza la li kao Magali lo mama la li kao na la lisi bango tu kao yango ngai na kiei na nga lobi na zana be mission na nga ona sala kana sexa ka batu be mission na nga ba musicien na boaka kite na zongeli makambu na nga bino bo sala makambu na bino blandino sako Magali mi José voilà message na pesa bino mi José chinga mkono robeta yo esilite yo ya rafinga on a recherche adresse ici zo mi José ko banga te na lo bango ate zala poser
na bisi M no ka siko zo akuna soki M soki L to ya za poser mi José na suna rando na sa no te pour ba basket ça na sino kao Blandino sako yo sina personne message ya voice wana che le no yemba chimene kuta yebi voice wana ne no yemba ba Judith nso banga na groupe na o wala mso mine bi mano ko la bato bazotindika na maboko Yolande eza voice mo bana monda che ya aventure to se ka na yemba mo l'ouest j'étais pour l'ouest ndina sala ba aventure nanga et simbite Blandine sopio wana lata ki sulini lelo wana nini ona ti bisie ta lati mayo piscine mo no soutien zoba tamboka artiste ko oko taba ningande tam ningande ngala mo tini no dégager banana ndo no dégager ka bo mo na te banana bando ya bino na tiki bino na posa no pour lali kao la musu na kozongela ka bino Blandine sa ko sonzamba bateli après 10 ans bozala mafinga mo finga Chantal Bola te olali sanga la sino kao par terre boya kina longi bolali kao mo te mi José akela pas muninga mi José na buta akela ali pas muninga ela wala chambre na wote chambre Lukasi mi José na yebi ndako na bien ko leko okela le pas muninga Sony Fazer ti les autres telinga na kaka omota ngani na okena bango boluki rando bino boluka ki rando yo bokomi o papa tiki atiki singa rando tango déjà moto epeli boyo tikela ngane tiber ngape siko na lipa te bapakola nga manteka te na take bango balali kao bango tu siko manelo ngo bima na chimene susu boka soni ko na miso bato boyo to sasu rando ngana bino oh no boka soni na sa rando na bino te boka soni ne bozamana soni manelo zo ko vanda zo lo banini bomo na ta mwasala ti bagite liba manelo zo conseil pesa mututa ko yoka yo Manuela tomona awat ya Dani Chantal simbite pona nini yo kasana ko bosa likamwana na muta NT me oluka mabela nga quelque part liwala nga na kufa Manuela loso na kufa na tika bana nga ngo kipe bana nga ngo kipe bango te yo luka mabela nga Manuela na kufa me mutongo oluka mabena azongi so côté na ye bovanda me ngo lukele su mabe tanko luka nga mutuna nga na kufa Manuela zo bosa ya Dani bongo Chantal simbite ndenge nini pop Dani bo manga na kufa te webite simbite ndenge nini maminge ne simba ki me yange simbite nga oboko kokanga te so tezaki ya meche kaka meche nde koko nanga koko aboti papa nanga lobaka to yaka mboka to kutana na nzeta drapeau mutu kozonga ka mboka na ye baoba okende mbujima ibaza baoba okende baluba bolobo baza baoba okende mutu na bato na ya kozonga na mboka na ye koko nanga lobaka bongo to yaka mboka to kutana na nzeta drapeau donc mutu kosala nga mabe azate to yaka mboka mutu azwa nzela na ye bino bozwa nzela na bino nga na zwi nzela na nga botika ngai tranquille boka sate so boyo ko bungela nga na internet ngane naza frère na bungela bino te na ko bungela bino ya mabe ya makasi bozana loko to boyo bisa Chantal bosomela Chantal lupango non ne Manuela zo lobaka na okeli bino mutema mabe po yo papa ribe bosombi ndako na bino te Chantal asalaka azana mukanda 10 ans ya bangunda ya makasi evanda ozo comprendre so na zo crédit ndako na kozwa pona na mwana na poto asalaka père mwana nga salaka ornela mwana nga salaka kenda musala za na fiche de paye so so to mama na mwana plus na zana mobali na ngape to zana mikanda mwana kutu française ndako ze loko te na poto to ndako bazwa na crédit au vasa ta moi 20 000 euros na oboye allez ba obelo atanda mundam so zana mbongo sombi cash na koyokela ka jamais chimene motema mabe na salaka pe motema mabe jamais na chimene Manuela oyoki koloba su bongo te so zana complexe na ndako na complexe ba ndaka batu te na motema mabe lokola bino te lokola yote kena yo kele motebo on na vanda libanda omona na vanda na ndako te oza libanda ya libanda te za ndako so lo kela chimene motema be kuna pwani ko pesa adresse a muninga vameza la kate Manuela seke ndo pesa adresse a chimene za yo po bande ko nga ndeni yo bosa na batu na groupe soit disant boza ba ami boza ba camarade mais camarade moko ebisi bino ke bande ko nga na lela memi se bimanga na bi na sali yango te bandeko nanga baboya bandima te bandoki ba mibale ba bandoki na bemno bandoki baboya na na chimene na privé na bi mère na sali yango te na olela kutu donc ngansu kande za mabi se bimanga bi na tikala ko sala yango te ba sakana na ngai kwa
m'a dobe esprit nanga na likambo nga na salite ke batu na baseki binote babitala Chimène yuma sans esprit tato kosi bango likambo Chantal muta pesi biso adresse ya ndimi mais Chantalité un jour oyoka vérité za Chantalité vous pouvez une adresse na tinela jeunesse ya mkoloni Chimène wa motema mabe oza vraiment motema mabe Chimène Chimène oyoka loba makambo pona nga trome na beta karana tuna ote na yebiso kama makambo so talinga ta mère makambo talinga te ona mona na zapma avwa motema mabe Chimène na moni ki motema mabe na ndio za mutu mosala makambo yeba ngo sute so sali kambo bosani wandi ye bon en fait pour bosani na yo donc Chimène bosani na yo nemi obiso no totonga ka butu mo Emmanuela otetela ke mafumbe mukile mabe fosa la prida na mukile bien te Fanny faut ça la attention na mukile ngam na ko pesa nde émission oyo Emmanuel mtayaki na ngwana o apesa conseil Emmanuel zangam na ko pesa conseil pa ba camarade yote Emmanuel zanga po bolinga na tibobo manga bola lisanga kao botika ngana tikao par terre bo inisi ngana batu nyonso enta biona sukona Chimène bo betanga na timundu botika nganga moko kao tenga na muta batu batika nganga kao tenga nzamba préféré de makambo ezo ya abesi mobali na nga trésor ayebisa kinga déjà mone makama bambele mbali nga bilanga keba Chimène olingelo bul mbali nga ayebisa kinga Chimène ko banga te mais nandima qui était nandima qui trésor te na bi rien na pese pour nga bezabo e nandima qui te Chimène yango lelinga bul ah Chimène ovandi mana Manuela o côté Manuela baza Chantal la jaloux nanga Chimène jaloux no nini po yo zala nini Chimène ozana nini yeba sobe ke loko na mo reze pa nanga non c'est le colis non tu na poste pour na boy un jour bo finga na internet na pesa ki ebwe o yanga yo garder nao na lingi nanga te bo ko na poubelle j'en ai pas besoin bo décevoir nga makasi Manuela akoloba nga souvent te zambasuka pe mbaliboso akoloba Manuela no nga kitoko na za vrai chéri yo mobala zwanga tanga na ndako garanga vrai bodo mama bana 4 kamo ba mama bana 5 mama bana 4 vous comprenez avec pas d'information na bino bato bo finga nga na baba botolanga nga mwana nga ba botolanga bana déjà kala ba botolanga onela ka ornela ba botolanga mwana msute ka ornela Britney tata na esa zoaka ye ngana na mwana foyete bo se trompa moi mwana botolanga ko 18 ans jeune fille na zo epe déjà 20 asa na maboko na nga mwana na nga Britney ça pas papa na ye Sergine na tigi mko papa na Sergine na Travis na mwana foyete o bolo ba botola e bana mama irresponsable ngana na mwana foyete nga bana tu bana maboko na nga eza gentillité c'est pas bien et vandeli mabena batu bozana camarade me bolingele boule camarade ayi semno likambu botunye na groupe na sale yango te me boboyi boba nzambe te poni muninga sale likamba sala yango te me bobungela muninga la ba sale loko te me bino boboyi po nini boba nzambe te muninga sala yango te abisi moyebi nga bien so na sale likambu na semno ke na sale yango surtout Chimène oyebi bien ah mère na sala ki yango oyebi bien Chimène lo yo Manuela ko distraire yo te par rapport à Chantal siko yo na Manuela na kocho muninga yo be Manuela po Manuela mazwa courage na ovanda Manuela ozo kosa ne cholo ba kombo ne cholo ba kamadi mususa pesa ke muninga adresse mbandana ya kacheli toy ngai papa Johnny boy Manuela na yebi Johnny liboso na yo omote photo ba bimisa ki ngana John wana na ndaku na ngana sainte Manuela mobali na ngapa yebi ko situ mbali na ngai yebi mbali na ngai yebi ayebi histoire na John mdeto to yeba na John mbali na ngai yebi na bimana John jamais na sanga na John ko be mission trop papa yo yebi trésor ngando na yebi John liboso na yo Manuela na yebi basa John pe liboso na yo ete lelo so fani na John lo okoma ko beta tolo nga mobali na nga asambela ka non nga mobali na nga asambela makasi mutama yele na finga John était pour na pesa ke toujours respect pour na yebi ya makanga respecter so ka sala lam tout sembla pa na yo nga jona tsiko makenga respecter manana yeba ki ya miche na ndenge bokoma na ye abwana na kamadi na nga menda sala ba vie na ye atika makenga respecter donc ngapi na ozong c'est le cas on est on manquer respecter mais ko comparer John na trésor te ba même bagage te mutu wa mona ebiso vérité ko na otena ba loenge Chantal yolo bi bote te ambalo ko ma be vraiment Manuela oyo kama za no landi John ba ke luke na ndaku na ye John ma bengo na chombo ko mo mambo luke linga ezasko bongo po ba je ko moleka wa mona prévenir yom to ke luka John niko
et aux trésor tes abaleka trésor o baza âge mona John on a vu sur vérité vraiment Manuela il y a semblant pour beaucoup mon lexa vraiment siko et comment ce que John n'a baleka trésor pe comment leka vous manquez de respect trop. Chaque jour, Manuela, quand on magala le baratal la vidéo na yo, chaque jour on a Chimène surtout dans le groupe sur au quartier to benga na ngana mère to benga na privé to boma yo, mutema mabe to ebi ke yo mutema mabe, o sala ga rando za mutema mabe, o sala ga rando na haine, badinga basala ga rando wato so na Chimène, badinga basala ga rando ya bien, mais yo sala ga rando a haine, ya haine, Manuela ya haine, Chimène a ebit. Sikoto banini? Ndoki na ndoki bakutani to lo babongo. Kasi bwe bisa donc ndoki na ndoki bakutani to lo babongo. Chimène yo pesa yo pesa lo batu raison. Chimène yo, o pesa batu raison. Donc mingi te na kati vidéo. Quelque part c'est la honte. Vous voyez? Quelque part c'est la honte. Batu batala rapso to mona bango bala mikete. O sala de rando na mutu wana yeso fingi ye mutu yo o akaboni na oyo akena oyo mote rando no bandoki o akaboni na oyo mais jamais Chantal akaboni oyo ke konduka oyo jamais lukuta jamais na kozala kaka be papa paradis nde soka zate wana na bana nga bazate wana vie sili on comprendre d'abord tika nga tranquille de Karina yemba laissez-moi tranquille bo sama mon abino sans statut na mi obok na mninga mbokela. Bosala babineme belé boki marando. Blandi no saka finga blo butu mo itongo poko. Bosala bo finga bango. Blim bozonga langa, bobimba ndoki. Bino boli bozonga la Chantal. Muto défendre bino azo bomba batutu na rando ala sama okao. Bino ndo bo pesa nga mukongo bo balukelanga. Mais so bo balukelinga na otanda bino pe na lesi bino kao. Bo la kao, c'est ça le problème. Boko la kao. Bosana loko to ebisa ngona sombele ki robe. Sombele ngona poto zagino biso zagino michete. Te eza cadeau vous avez ce niveau na komi na yo ka trop o kabelanga 1800 euro ya mbongo no ele ka tutu kabelanga 1800 wa na yo ka trop na vanda na mutu mona vanda na lobaka te. Allô merci c'est bon là on arrête là c'est bon ça suffit. Bozo kwa na bino botika nga les. Botanga malaise. Soki boyena mabe kokota. Boka ka soni. Bato balanda bino bamone bozaki be bopanzani bokomi boy. Paradis te. Paradis tika la kaye moko te paradis za toujours na soutien. Bomone on nyuso baza soutien nanga. On nyuso bazawa. Na ba oba kochu kutu te baza mokili. Na nzambe no mutali boso na protéger nga nzambe non. Ava papa paradis na nzambe nanga. Vous comprenez? Voilà. Mamoninga ngo tika bino za ka message pour la Manuela na Chimène. So muninga sabino mabete bolingo sale mabete. Botiko panza muninga campagne ke muninga na tonga kabino na tro tonga binote. Manuela yo na tonga ko na Chimène. Chimène yo na tonga ote. Siko mabedi no bombo la kisanga ero. Obimno mbo sala nga ero. Muto ki bino azate ka bato balandi no bayebiska bino. Balanda ka biso Chimène bayebi. Bayebi na za ndoki na za mutu malamu bayebi. Bo sala ka semblate. Koka sate so vandi kuna vandi yomo kuna kiete muto zaka na posa batu na mokili. So bozaki na kindoki boko kangate. Vous comprenez? Nga tiki bino bala monde entier. Merci ba obalandinga. Nga kati na nga vidéo. Merci ba obalandinga on a choqué vraiment. O amoni passe ki amiche na nga na Chimène exacte na tiki bango bazana Manuela nga alingi na nga sute. Nga mna boye ki bango na boyi. Nga mna kitaki na groupe nteliboso na kataki lega mbala nga bi kata na kati na bimi. Silelo. Na za peka bien, na vandi peka bien, na okonda na ngate, na koyoka na ngape susite po na sali bino mabete. Mais bino, bo sali nga mabe. Un jour, bo ko pesa nga raison. Nga tiki bino. Comprenez? Voilà. Atiki bino vraiment Manuela, bo tika nga tranquille. Émission yo sali nga passe na vandi nga solo ma Manuela comme on ando vandi na sekane ozo lo belanga bon na tindio bon na kosi yo Chimène na kosa yo acho erreur maman erreur po Chimène alinga rota mukete to linga rota Manuela c'est vérité ngala Chimène to tongo chaque jour moi t'appelle sur épreuve dans 5 jours Chimène a ebisaka to likolo faux profil ba finga yo makambo ba ebisaki ye pa yaya mwasi comme ça yo ya bosala rando na yaya wana. Nazaki d'accord na epoi o ya lo balanga na yo kaka o ngapna lo balanga na yo kaka
donc tozaki neti basocie moko boye oyoki manuela kosala mamna baloyenge te botika na kemisha me otika nga tranquille nga atiki bino napesa bambote na nga ya fifi mère de fille Nadine S de Panamos chaque maman abordé na 3 ça veut dire maman vase d'honneur bon s'abonner toujours na site vase bon passer déjà ba numéro bon landa kuna parce que kuna zo yinda kuna nga malutingila nganga na mambote malutingila soza en direct petit na lando après na passer bambote na okata vous comprenez o ba petit na ya poto akala ba se belé bangela tingila ba malutingila nga na muta batu ya mwana na pesa bambote malu abenga nga trop. Mère de fille, Fifi na nenga New York na biko qui pose aux autres la biso chacha dokolo bambote na yo Fanny nzingu Fanny na nga bandeko Fanny babile la mona Fanny na mona Mirlene Michuri mupandi mabazala ka ba omisatu soto bakisi na komba leki na nga onani komba leki na nga nani la bosene komba leki na nga c'est pas grave Eroya Eroya ba faux profil na nga ya WhatsApp bana paradis ya groupe WhatsApp na lingi bino mingi merci na soutien na bino tozali je vous love bino nyonso de gros bisous ba o ba koti bata la Chantal Libola bana na Chantal Libola merci na bino monde entier ska bozali bino ngaka nga na pesi sango tamboli Marie-Laure moka na ndenga Canada ndenga zalaka Karine Mokonzi la baronne laissez-moi tranquille ndenga zalaka viens dans un zoro ma belle monter ma cheval blanche ndenge zalaka Esther Angelos de gros bisous na bino sika bozali ya Clarisse Bambi mbumba mambote na pesi ko zali mutu nyonso na pesi mbote na ye o naza na problème nete likambo na mutu te ba o pe bozali abata groupe petit na nga Glody pesa ba bébé na biso ba gros bisous da ba o bolandinga ya ke lo mwa mukie na pesi bino ba mbote l'émission oyo e pesa bino mwa leçon oya mukie we bino me batangambu kuna o to kana na bino te ba satana o boluba luki rando ba elinga bino ba blandini bo sako banani bibemba batata na bino bibemba ba mama na bino ya bana na bino ngana bino na msu 10 ans plus tard bwana niveau na nga rando te bana lesi bino kao bino so ba mi José bolali kao ngana neti bino te bo senga ba pardon OK o lengeli muninga o tenga te donc ngana tiki na nga bino au revoir na bino qui peut petit na nga petit na nga la palais ngana na nga bien dans les bons dans les calmes lobi tozongeli émission na biso bato landa Chantal Bola bo s'abonner na Paradis Bastar là bozo bima awa bandeko bino pe boy mama pa bo s'abonner na bi keso do betna mloka 2 mois abonner comme ebele ba lobela ngote e comme na ngo ebele bo s'abonner na Paradis Bastar na Chantal Bola te mama Paradis te pona na 2 pages Chantal Bola mama Paradis Bastar Paradis ya Bastar. En plus, c'est là qu'on est sur Facebook, on a un chikango. Et ça, là, bon, ça, on j'ai trop pirater sur Facebook, ça, on j'ai trop besoin de Facebook parce que il y a une de la mabé. Na ABC déjà, j'espère qu'on comprend. Merci. Paradis Bastar. Bo s'abonner na Chantal Bola te na Paradis Bastar. Bo za belé a bo s'abonner kuna ton de développer des missions na biso ba musicien ya ba conseil ya ba camarade ya ba papa ba maman likemba na ozonga bino kalate ba maman okipara bana te na ozonga bino kalate na pesi mbote na yama ya kitoko na ndenga Suisse yama ya kitoko na pesi bino mbote ya karo de mona ko bozo ba mbote bino nyonso ba mbote likambo na mutu te o tete la ke mafumbe ko chibenge tete la ke mafumbe bozo ba mbote na bino ba gros bisous na bino ngana tiki bino yedeli munduka motema keveka muzuna robingere motema fabuse luta zinga ndenge zalaga mazalaga bongo eko sikalaga peka bongo o Chantal Bola mama Paradis ale bozwa yango abino mère de fille biso ya fifi pondo limbondo kinga sana suka to matato kende bongo bino boyebi matembele mbesu boyebi te o bino boyeba fo profil mususu boyebi te ba gros bisous na bino ba fo profil ba ko bokotaka bo finga je vous love mama Paradis linga bino nyonso apa ka binemi ngambo ngana bonde tokoyoka na jamais ba binemi na ba blandi bo sako wana banani na o sako la pongo za déjà la par terre quand tu ça devoir te Chantal avoir ko finga répondre ba commentaire wenzao ngana za na bato bazo s'occuper awa moni différence na ngana bino ngana za na bato ba s'occupera awa o meki attaquer ngana za da reine ngana vandi na kitsa bokondi pondo limbondo ngana vandi ngana pomper kaka ngana za na bato bazo s'occuper o moni yindi grave mona to ba benga nga famille Paradis bengi ma Paradis côté yindi donc ngana za mo continent na ba secrétaire na ba gérant na za na bonga za bongo na kitsa bokala ko la bino te ba zoba
oza na live ozotanga okoti distraction na bazoba nga te Blandine oza na moto oza na secrétaire te oza na nini te oza na moto apesa formation te o reine na kiti ya bokondition nga na vandi bapeti nanga bashasha baza wana bamirlene michuri baza wana bafani baza wana bainformation ezokende. De gros bisous, je vous love. Nalingi bino makasi bokota ke belé, likambo na mutu te, problème à mutu te. Bonne nuit à tout le monde. Allez. Ciao ciao. Merci beaucoup.